Merci bandeko balandi toujours ya magazine tokomi wapi. Tolakisaki bino lolenge kani oyo. Mwana mboka héros vivant. Différence neza tango azali na boloko na tango abimi. Depuis abimi boloko asali 30 jours. Tango aye azali banda. Nini akokisi comme esengo. To nini alobi oyo peuple congolais ba oyi kotala kenok tozangaki o abiso libanda. Botala qui sortie médiatique naye avant président de la République akende au niveau ya aux États-Unis aloba ki kenok président azamoko na mboka oyo. Oyo il faut to tia maboko. Combat ya mwana mboka Frank Diongo eza kolanda idéologie ya papa Etienne Tshisekedi na Lumumba. Eza ya ko trahir te. Mwana mboka Frank Diongo alobi keno Joseph Kabila azolinga azonga na sima ya FCC. Frank Diongo oyo alobi akosi na kotala lolenge nini lelo parlement eza dirigé oyo pe lelo opposition baza libanda. Botala na 30 jours na ye libanda ya prison ndenge to accompagnaki ye kotala famille Olangi place bakunda bango. Na kotala ba oyo ba wa na sima na ye ya boloko lokola Rositimanga, lokola Kapangala, lokola moko o abiso ya UNC. Na ndenge papa Etienne Tshisekedi akufa na sima na ye mutu oyo ateya ye apesa ye mateya to apambole pona politique ndenge akindaki kosenkirune. Kolongwa wana eza moko o aye o akufaki na commune ya Ngiringiri. Botala tango akindaki na matanga. Bayambaki ye to babenganaki ye. Wana eza comme bilan oyo 30 jours ya mwana mboka Frank Diongo asali. Yango bino moko nde bokopesa biso réponse. Diongo aza toujours proche à population. To Diongo a changé. To soutenir Félix Tshisekedi. Lelo pe les mêmes paroles Moïse Katumbi à lobby. Les mêmes paroles Baba Wakatanga à lobby. Les mêmes paroles Oyope fils Mukoko comme gardien du temple à lobby. Yango biso tozawana pona kusala musala. Nyoso Frank Diongo azoloba. To nyoso Frank Diongo aloba. Lokuta mbote d'abord nde topesaka toujours esengo pona lelo si toza pays moko laïque lelo eza mukolo ya Pâques. Moto nyoso o aza chrétien ayebi keno fête eza ya ba chrétien. Mais esali biso esengo pona komona oya bengami na kombo ya héros vivant. Nga epenge fofana toujours na die makesela trésor zolozolo to salela bino musala kolakisa bino ndenge nini abima na boloko na ndenge nini azo passer ba mikolo na ye na kati ya ndako. Yango lelo na kozala nga moko te na plateau na kolingana tuna oyo aza Frank Diongo Junior oyo aza Frank Diongo fils nini oyo eza bokeseni ya Frank Diongo na boloko na Frank Diongo oyo aza libanda. Yango na kolingana tuna nini o peuple bako sepela komona keno Frank Diongo oyo azalaki na boloko na Frank Diongo oyo azalaki azali banda. Yango na ko préférer nazo mona mboka Christophe Bahati alobela makambo etali Frank Diongo ponga na zande mopanzi sango. Mona mboka mbote ndeko journaliste. Elongi oyo eza elongi oyo ko présenter parce que na ba procès ya Frank Diongo oza moko oyo abanda ko bimisa penda misisa. Nini oyo kokoloba na lelo na magazine to komi wapi na balandi ya magazine to komi wapi Frank Diongo azaki na prison na Frank Diongo azali lelo na résidence na Vatican. Frank Diongo ango asoyo kanate. Non ndeko journaliste eza lokolo zolanda ba information tende zotambola. Frank Diongo asiabimi boloko, Frank Diongo azali banda, et puis Frank Diongo azako sala musala ya peuple congolais. Hein? Même état de santé na yendenge zali ko permettre te, mais tellement que intérêt ya mboka eleki santé na ye, intérêt ya mboka eleki ba préoccupation na ye, abimaki, tomonaki ndenge abimaki, azali banda, et puis asi alobi apanzi na ba chaîne belé, batu nyonso bazali koyoka. Eza okamusanga soki ozolanda yete. Uzana esengo ya koya kolobela Frank Diongo. Nini ya makasi oyo asali po lelo Frank Diongo akokisi 30 jours libanda. Nini penda asali? Mwana mboka akokisi lelo 30 jours libanda, mais
ndeko journaliste sengelaki tosala mwa kozonga nsima le 16 mars ntango mwana mboka Frank Diongo héros vivant ayebaki na kobima na kati ya boloko. Bino moko bomonaki ndenge nini population eyebaki na koya koyamba oyo ya bango, oyo bandimela, oyo bapesa ye confiance. Likambo ya kokama ndeko journaliste mokolo mwana mboka Frank Diongo ayebaki na kobima na boloko, yo moko monaki population lolenge kani ezalaki mobiliser bango nyonso bazalaki na posa ya mwana mboka azala libanda kobanda prison centrale ya Makala tobimi boulevard nyonso totamboli tokete na siège ya UDPS makolo tozongi na siège ya UDPS ti toyekotika mwana mboka na résidence na ye na Vatican makolo lolenge kani population azalaki na balabala nyonso wana ezali ko résumer qui est Frank Diongo dans cette grande nation, la République démocratique du Congo. Azali ko incarner nini confiance ya peuple congolais. Peuple congolais a lobby biso to bande okanisa kaka batu ya MLP ndaba kokende ko yamba te ndeko ezalaki mobilisation populaire ya peuple mobimba. Et d'ailleurs na koloba kaka ba manakin ndeba zalaki mukolo wana mais même bandeko bazalaki libanda ya mboka meme bao bazalaki na kati ya ba province bakobenga kaka makambo eza koleka ndenge nini. Heureusement mundele asunga biso ayeba na kotiela biso ba WhatsApp makambo nyonso bane koleka ndenge moko. Frank Diongo incarne la force qu'avait notre papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tomona population na balabala na tango ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. À part Etienne Tshisekedi wa Mulumba, mutu mususu a mobilisé population, c'est mwana mboka oyo azali fils idéologique ya Etienne Tshisekedi tobengi Frank Diongo. Mwana mboka koyoka yo kolimbo la sortie ya Frank Diongo ozoloba deva epenge Fofana oyo asalaki musala wana. Lelo Frank Diongo tango mwana mboka oyo tozobenga sénateur à vie Joseph Kabila azalaki Frank Diongo toyebiye na kokundola makambo ti ba benga même keno aza aja ya anne ya Joseph Kabila nini Frank Diongo depuis abimi boloko akundoleli peuple congolais oyo lelo bato bakotala bilan na ye ya 30 jours héros vivant abimi boloko bato nyonso bakozela héros vivant akoloba mokolo nini biso bana ya MLP tolinga kokota na makambo ya ba rimer te wana za rimer et puis ezali ba petit esprit de balinga koloba de n'importe quoi ko créer makambo. Mais peuple congolais a yebi que honorable Frank Diongo azali mosali na bango oyo soki amoni eloko ezali kotambola malamu te atelemeli yango et puis alobi abeti cette place wana touti koloba soki azalaki na ndenge yoza koloba wana peuple congolais alingaki abima azala mobiliser ndenge azale mobiliser te na moment ya sortie na ye na boloko le 16 mars yo moko monaki soki mutu aza kotambola na Kabila est-ce que population akolanda ndenge wana na ndimite aza kotambola na Kabila te toyebiye mobimisi makambo minene oyo elamusaka pe peuple to epesa me bato kanda bafongola miso. Mais Frank nini alobi depuis abimi Frank Diongo azali ngonga ya Congo oyebi ngonga na église catholique par exemple soki obeti mais ya solo mais yo moko zomona soki abeti ngonga mbala moko bato nyonso baye na église soki Frank Diongo abeti ngonga population nyonso efongoli miso e comprendre masolo ndenge zokende na mboka mwana mboka abimi boloko aye bato nyonso baza komituna akoloba nini akosala ndenge nini est-ce que bona boye non aye lisusu ko éclairer public awa bato babande koloba accord makambo ya bona boye ba président baza mibale ba président baza misatu na Congo mwana mboka aye atelemi alobi peuple congolais mboka Congo yo munene ezali na ba président mibale te ezali na président misatu te ezali na président Sebobele moko kombo na ye mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo kinde ko journaliste afongoli population et puis alakisi polele que non tokoki kozala na ba président mibale te toza kaka na président moko Félix Tshisekedi mwana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba mibale bazate
président moko ya liboso yango wana président et puis mwana mboka héros vivant aye na kofongola na peuple congolais et puis tolobi biso toko accompagner ndeko mwana mboka président de la République Félix Tshisekedi wa Mulumba mais toko accompagner ye pona soki ya solo ndenge bato baza koloba gauche et droite soki ya solo eza na ba mwa accord oyo eza kokende à l'encontre ya intérêt ya peuple congolais intérêt général ya peuple congolais alors tokosunga ye pona ko lite na makambo nyonso wana pamba te mwana mboka Félix Tshisekedi azali mwana ya icône ya Congo oyo alobi ne jamais trahir le peuple oyo alobi le peuple d'abord ceux qui n'a qu'autant combo naie avec tout le respect papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba et puis Félix nandenge toyebeliye akotambola na idéologie ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba et bino nyonso boyebi ke mwana mboka Frank Diongo azalaki na mentor na ye c'est Etienne Tshisekedi wa Mulumba pourquoi pas asunga mwana ya mentor na ye atambola elongo na mwana ya mentor na ye surtout pona bolamu ya peuple congolais yango wana tozali toko soutenir Félix Tshisekedi na nyonso azali kosala mais soki mwa makambo ezali à l'encontre na volonté ya peuple wana toko combattre yango soki likambo ezali oyo ekangami na mwa ne moko boye toko fongola yango po toyeba se kosalela peuple intérêt ya général ya peuple congolais esengeli primé na ba intérêt égoïste ya ba peuple congolais en tout cas bandeko nazongiseli au micro oyo na tunyote oyo yo ozana ngo na mutu oyo ko profiter na micro tokomi wapi olobela peuple congolais pour boza pe na soutien na diaspora. Oui, ndeko journaliste, merci na mama kitoko zali kopesa ngai po nayeba ko lobela mboka epi ko loba makambo etali MLP simbami na honorable Frank Diongo. Eloko ya liboso esengeli toyeba MLP elongo na mwana mboka Frank Diongo tozali ko défendre ba valeur, ba valeur. Et puis tozako tambola na idéologie ya biso. Et o talaki na point de presse oyo asalaki oyebaki na ko changer et comment lokola meeting d'ailleurs na moment tozali ko profiter ça le komaki muke mais même ascenseur ya nini ya reine de la paix et banda lisusu ko tambola te pamba te population hawa bayoka ki no mwana mboka Frank Diongo aza ko sala point de presse na ye ba ki ebele sans invitation. Une population disciplinée. Bazalaki ebele wana pona koyoka mwana mboka. Et même bino ba journalistes au monaki ndenge toutes les presses de la République démocratique du Congo et même étrangères bazalay mobiliser ba mususu bazanga ki même place. Yango to présenter no ba excuse na onyo c'est ça là qui même ba embouteillage bino mo monaki balabala ndenge kangama ki muke pona mobilisation ya population ndenge bango nyoso babani kolinga koyoka nini mwana mboka Frank Diongo akoloba. Je disais tout de suite que non biso tozali ko défendre ba valeur. Et puis a lobela ki makambo ya identité. Identité ya MLP na identité ya mwana mboka Frank Diongo, il est lumumbiste, tshisekediste et puis nationaliste. Voilà pourquoi un tshisekediste, un lumumbiste comme on a Félix Tshisekedi azui bokonzi esengelaki epusaki malamu tshisekediste lumumbiste nationaliste azala wana pona kosunga mwana mboka Félix Tshisekedi. C'est pourquoi mon héros vivant ako kosunga mwana mboka Félix Tshisekedi jusqu'à ce que victoire ya peuple congolais ekomonana. Na peuple congolais bako juger mwana mboka Félix Tshisekedi lelote total la makambo ndenge ezali kokende mais fierté ya Félix Tshisekedi lelo ezali nini ezali koloba peuple congolais azali elongo na ngai. Et puis fierté ya mwana mboka Frank Diongo ezali koloba peuple congolais aza ko sepela makasi mikolo ndeko bisika nyonso naza kotambola bana mboka bakoyebisa ngaka
président yango to bande ko zela kaka bima parce que yenda zo apesa ka goût apesa ka espoir na bana Congo po ba yeba makambo ndenge za kotambola batu nyonso ba baneka ko tepa na maloba mais tango ye abimi a éclairer mbala moko alobi non ba président bazami balete et d'ailleurs tango abimaki awa kaka alobaki président za se moko population nyonso comprendre. Même il y a parti politique qui va comprendre. Et d'ailleurs, il n'est pas le seul à le dire. Et ça, l'église catholique et en lobaki. Et lobby que non, président de la République, c'est moko. Tu sais, tobo sana babilo comme susu. Et là, on est là que zanangonga na yango. Pona moment oyo, toti kamona mboka Félix Tshisekedi akamba mboka. To sungaye po répondre na bolamu ya peuple congolais. Voilà. Ce qui total yata na États-Unis bisika nyoso za kotambola bako yambaye. Total atendenge auti ko kende beni butembo. Ba sengi meme ye bolimbi sibabi. Oh, tomiko saki mingi. Oza mwana Congo, oza mwana mboka. Alo esengeli biso nyos. Tous à la mobiliser, tolukaki alternance, alternance yango yana yé, Félix Tshisekedi, nani akonie nationalité na yé, nani akonie kibo mwana mboka ya Congo, Félix Tshisekedi c'est un Congolais, c'est notre frère, c'est le sang congolais, et puis Félix Tshisekedi azali enfant biologique, ya mentor. Etienne Tshisekedi, Oyo Bissonyos Toyebi, le politicien historique, l'opposant historique, paix à son âme, mais au moins assis à format battu. Biso na parti politique toluka poste était, mais président na biso azako tangisa ngana zali jusque là na kotanga na mwana na kati ya formation ya honorable Frank Diongo biso tozali wana Lumumba était là, il a formé mwana mboka Frank Diongo, et pourquoi pas Frank Diongo akokende sans qu'il a formé bato. Il n'y a pas de formation, il n'y a pas de successeur sans formation. Voilà. Frank Diongo Junior lobby potiki wana yondo lobby, mais biso toza koloba Frank Diongo, il est là pour le peuple. Et comme il est là, il défend les valeurs, l'intérêt général du peuple congolais. Et comme Félix Tshisekedi jusque-là défend les valeurs et l'intérêt du peuple congolais, voilà pourquoi les MLP et son leader charismatique, Frank Diongo, ce qui a abîmé na balabala, population, yango moko est telemi et mobilisé. Rappelez-vous, ndeko, na linga na bossa na eloko, tango mwana mboka Frank Diongo abimi na boloko, il y a les bosso accueillis, nano ko s'incliner, liboso ya mentor na ye na limité. Sima na yango azalaki na boloko, bande kona biso, oyo bakufaki comme les martyrs, ndeko Rossi, il faut qu'on cite, ndeko Thérèse et les autres. Ayebi na koloba avant na sala point de presse nangwa esengeli na tambola bisika nyonso wana pona ko réconforter ba famille wana. Et na sima na yango azalaki na boloko, couple olangi oto yebi yango malamu, oyo ba mema ministère ya munene na monde entier, couple congolais oyo tambola monde entier atali non esengeli na kende lisusu ko s'incliner na tombe ya couple wana. Voilà babiloko ebele ezali ko incarner ko lakisa ki nationalisme ya mokonzi pe mwana mboka Frank Diongo. Il est là et puis peuple mobimba. Même bato bazali banda balobaki bango mokabi non. Tomonaka mobilisation ya boye tango kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki libanda et azalaki na bomoy. Mais yami baleo toye komona ezali sorti ya Frank Diongo na boloko. Ebele babima na boloko, mais totika komona mobilisation ya boete. Ndeko journaliste na kokamusa yo. Peuple nda yo kake no mwana mboka ko bima lobby. Biso tozalaki kaka boye tokei, mais peuple ye moko a se mobiliser de telle sorte que non balabala ekomi kosanza bato. Wana ngana kolo bateo za journaliste ceux que zalaki te mais bande kona o bazana ba image oki komona balabala esanzi bato. Bato place à koleka bazala isuste. Nous sommes là peuple congolais. Ce qui est loko ya mabe et monani ngonga ngane na bengiye Frank Diongo ngonga ya Congo.
soki eloko ya mabe emonani mwana mboka héros vivant ngonga ya Congo akobeta ngonga na ye. Mais jusque là toza kokende na même idéologie et toza ko apporter au esengeli. S'il y a des accords gauche et droite, biso toyebi wanate, biso toyebi ete, il y a un président de la République, oyo azali pour le peuple congolais, oyo alobi le peuple d'abord.